Mibeko tozali kotanga ezali kaka mpo na bakimbangiste te. Ozala kimbangiste, ozala no kimbangiste, mibeko mpo te yo okufaka, kimbangiste mpe akufaka. Soki okufi kozanga mibeko, okei na lifelo. Batata na bamama, soki totamba na hypocrisie na lingomba oyo, tokosila mpe tokoyoka soni, mpo soni ezali koya, ekozala matata. Jeune kimbangiste, mibeko otosaka yango bien natosaka yango te. Okendaka losambo nzoka oza na eloko moko oyo edominaka bato. Osambelaka. Esengo na bato baboyi kobilaka toli na bato mabe. Esengo na bato bao bazali kobilaka toli ya bato mabe. Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV. O nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Batata na bamama, ndenge tolobaki, tozali na minite mingi te. Mama na likambo oyo tokobima na yango, motuna mozali kotuminela biso ete, Ozalaka nsima ya nani mpe oyokaka mongongo ya nani? Ozalaka chaine kimbanguiste? Ozalaka nsima ya nani mpe oyoka, oyokamelaka mongongo ya nani? Toyebi date ya lelo ezali historique. Tokokende mosika mosika te ndenge touti koloba ete mokolo na Luaburu nde Tata Kimbangu ayaki kolakisa Papa Diangenda bilenge oyo bakosala na ye. Me motindo na bilenge yango ezalaki bilenge ya ndenge na ndenge. Papa Diangenda akamwaki, baoyo nde nakosala na bango? Ese bato oyo bakobongwana? Ese bato oyo bakoyoka? Tata Kimbangu alobaki, bundana na bango kaka mibale misato bakoyoka, bakomona nkembo tolaki bango. Yango etumba yango tolobaki ete mbula 75 depuis balakisi biso na Papa Diangienda ete biso tosala na ye elongo. Tokendaki kotanga mokanda ya nzembo ya Davidi, nzembo ya liboso kuna, nzela ya liboso tosukaki na motoba. Ya solo, bandeko na biso bana Israele bakotaki na bombo na Ejipito. Kokota na bango ntango babimi nde babandi koyemba banzembo mpo na kokumisa Tata Nzambe mpe kosanzola Tata Nzambe. Nzembo ya mabondeli mpe nzembo ya masanzoli. Me nzembo oyo toyembi ya liboso, nzembo ya liboso, nzembo ya 19, nzembo ya 119, banzembo wana nde elendisaka mibeko na etambweli ya bato. Psaume 1, Psaume 19, Psaume 119, banzembo wana misato nde epesaka bokasi ya mibeko epai na bato. Epesaka moto azala makasi na kati na mibeko, epesaka moto azala na liaison na Tata Nzambe. Loyembo totangi ekabwani na biteni mibale, biteni mibale, eteni ya bato ya mabe me eteni ya bato ya malamu. Esengo na bato baboyi kobilaka toli na bato mabe, esengo na bato bao bazali kobilaka toli ya bato mabe. Loyembo yango ezali parmi ba nzembo eyebanaka te. Nde balobeli biso kuna loyembo ete esengo na moto oyo aboyi kobilaka toli na bato mabe. Balobelaki bandeko na biso bana Israel, sikoyo bazali kolobela biso mpe bazali koyembela biso lelo. Yo obilaka toli ya banani? Ya bato mabe obe ya bato ya malamu? Mpo ete nzela ya bato mabe ekobunga mpe ekosila nye. Nzela ya bato mabe, Nzambe ayebi bato mabe te. Nzambe ayebi bato malamu, oyo bakosalelaka ye, oyo bakotosaka ye, mpo na alengela akotisa bango na bokonzi ya likolo. Yo okobilaka toli ya bato nani? Oyokaka toli na mokonzi na yo ubi oyokaka yango te? Osalelaka toli na bokonzi na yo ubi osalelaka yango te? Moto na moto na mayele na ye. Nzembo elobi na biso ete esengo na moto oyo aboyi kobila toli ya bato mabe. Esengo na moto aboyi kobilaka toli ya bato mabe. Biso tozali ba jeune, ba toli nini tobilaka? Toli nini biso bilenge tobilaka? Ya mabe ou bien ya malamu? Soki tobilaka toli ya malamu, bokonzi na likolo ezali epai na biso. Soki tobilaka toli ya mabe, tokomona bokonzi na Nzambe te. Tokendeki kotanga mokanda na mibeko, Deuteronome. Bandeko na biso babimi na boombo na Ejipito. Bamoni ke bazali pene mpo na bakota na mokili elaka. Tata Nzambe alobi na bango, zongisela batanga lisusu mibeko, bazongela lisusu mibeko. Mpo na nini babosani? Ebele bo bayokaki mibeko basili na nzela, bakufi kufi kufi kufi. Alors baoyo bayokaki mibeko te, zongela kotangela bango mibeko. Nde batangelaki bango mibeko Deuteronome. Baye kozongela kotangela bango mibeko moko na moko, bazali kotangela bango mibeko. Tala ezalaki boye, tala tolobelaki batata na bino boye, tala ezalaki boye, tala Nzambe alobaki boye, tala Nzambe asalaki boye. Mpo na nini bango mpe bayoka mpe te? Kuna balobi ete mibeko oyo tozali kotangela bino ezali mpo na batata na bino te, me bino bato bozali lelo nde tozali kotangela bino mibeko. Me na suka na mibeko oyo batangelaki bango, atako bazongiselaki kotangela bango mibeko, bato mibale kaka bakotaki na mokili elaka. Atako bazongelaki kotangela bango mibeko, me bato mibale kaka bakotaki. Yango baza kotangela biso mibeko moko na moko. Kimbangisi, mibeko esali mbula 41 lelo, mbula 40, 41 ans. Po soki moto akwe mbula 41, seka akomi tata mobimba, mama mobimba. Mibeko oza na yango, ese mibeko mpe naza na yango, mibeko. Soki baza kozongela likambo, seke likambo wana eza nécessaire, likambo nde ekobikisa moto, likambo nde ekolongisa moto. Soki bana baza na kelasi, basali ba révision, mpo na nini? Makambo baza kosala na révision nde examen ekozala kati na makambo wana. Mibeko tosaka, jeune kimbangisi, mibeko otosaka yango bien, natosaka yango te. Tata kimbangisi, mama kimbangisi, papa Diange nalobi na lingomba na ye, bambuta mikolo bazali te, biso nyonso ba jeune, mibeko eza katikati na yo. Na kati na mibeko tozwi mobeko moko ebe te kozala na banzambe mosusu liboso na Nzambe ozali kosambelaka te. Moto asalelaka bankolo mibale te, moto asalelaka bankolo mibale te. Mibeko tozali kotanga ezalaka mpo na bakimbangisi te. Ozala kimbangisi, ozala na kimbangisi, mibeko mpo te yo okufaka, kimbangisi mpe akufaka. Soki okufi kozanga mibeko, okei na lifelo. Soki okufi na kozanga kotosa mibeko, okei na lifelo. Oza chrétien, osambelaka, mais oza magicien. Oh, tokendaka losambo mpe oza magicien. Okendaka losambo nzoka oza na eloko moko oyo edominaka bato. Oh, osambelaka Nzambe bakosaka ye te. Biso na biso lokola tozali ya boye, tokoki kokosana, kasi Nzambe bakosaka ye te. Soki obiangami mondimi kimbangisi, yokaka soni, yoka soni mpe ete likambo lizali koya, nsoni ekozala na miso na bato. Awa tozali koteya na biso na biso, me kuna esika tozali kokende liboso, batata bamama ezalaki eh, oza kobatama na makambo pwasa na miso na bato boye, obimi maseki nde natemi maseki ebimi, nayebi te soki nakokimela wapi. Maseki ebimi ngai awa, mokila ebimi ngai awa, nakokimela wapi? Okokimela wapi? Oluka liwa, liwa eki ota koboma esu moto te, otelengani. Tobatela mibeko mpo ete yango nde lobiko bapa babombeli biso, yango nde elongo bapa bakolongisa biso. Tobatela mibeko. Tokei kotanga mokanda na mibeko 12 ya lingomba bokoko ya tata Simo Kimbangu, bokoko ya lingomba. Ntango mibeko ekokisi mbula 40, 1985 2025, 40 ans, tokomi na le 27 avril 2025. Tata Simo Kimbangu alobi, botanga mibeko ya lingomba, botanga lisusu mibeko ya lingomba, mpo ete tobandaki kotanga yango bobele soki bazongisi bato nsima, soki basentelama, tangela bango mibeko wana. Me papa alobi, botangaka yango mokolo na mokolo. 40 ya mibeko toyoki, toleki yango, sikoyo babakisi biso mibeko 12 ya lingomba. Obilinga bato nyonso, kokangela moninga na yo kanda te, kokangela moninga na yo kanda te. Awa bato bakangami bakanda bazali te, lokola tozali boye, moto akanga moninga na ye natangaka ye te. Hypocrisie. Papa, papa njoko okangela akufa lelo mosika. Batata na bamama, soki totamba na hypocrisie na lingomba oyo, tokosila mpe tokoyoka soni, mpo soni ezali koya, ekozala matata. Yango tokendeki kotanga mokanda ya Jeremie. Ndenge totangelaki mokanda ya Jeremie, toyebi ke Jeremie azali parmi bambuta basakoli ya minene. Ye azali mosakoli ya mibale parmi basakoli ya minene basakolaka. Alors Jeremie kuna alobeli biso nini? Aye kobetela biso lisolo ya bana na Lekaba. Yonadab azalaki na bana na ye, apesi mobeko ete bino bokoki komela masanga te. Apesaki bango bakondisio ebele, bokoki kosalela makambo mosusu te, bokoki komela masanga te. Bino, bana na bino, bakoko na bino bakoki komela masanga te. Tata Nzambe ayoki liloba wana, nde aye kotinda Samuel mosakoli. Samuel, kende, sala fete, elambo ya monene esalemi, melisa bango masanga bamela. Bapesa bango bakobo, biso tomelaka masanga te. Ah, mpo na nini? Koko na biso Lekaba alobela biso, alobela tata na biso Yonadaba te, biso tokoki komela masanga te. Oh, Nzambe atindi bomela masanga, Nzambe alobi bomela, alobi te. Ata Nzambe atindi, me koko na biso, tata ya tata na biso aloba na biso ete biso tokoki komela masanga te. Batosi mobeko na koko na bango. Tata Nzambe akamwa bi ah! Israele, likambo nini boye? Ngai nazali koteya bango mokolo na mokolo, naza kopesa bango mibeko, bazali kotosa te. Me bana na Lekaba, koko na bango apesi kaka likambo, basimbi, bazokoka ko kokwisa mobeko na koko na bango te. Me ngai naza kopesa Israele koteya mateya na kotinda basakoli tongotongo mpo na koteya bango, balingi koyoka te. Nakosilisa libota na Israele lokola balingi kotosa maloba na ngai te, nakosilisa bango. Mpe ayebisi Jeremie ete, Yebisa libota wana ke na bokonzi na ngai, na etonga na ngai, libota na Lekaba bakoki kozanga te kotelema mpo na basakola. Mpe ete likambo basali, ah, Nzambe asepeli na likolo. Awa kutu mibeko ya komela masanga te, okomona bakimbangisa bamosusu bamela, tomelaka masanga, bazali ebele. Moto wana aloba na bana bana na bana na ye ke bamela masanga te, basimba likambo wana bi ti lelo bamelaka masanga te. Libota wana bamelaka masanga ti lelo te. Mais kokuta Kimbanguiste azomela masanga. Chaine Kimbanguiste akoti na hotel azomela masanga. Lokola ameli masanga molimo ebebi, moya atosa bato, akotosa nani? Po ete moto soki bongo ebebi akotosa moto te, akotosa ata mokonzi na ye te. Mokonzi azoloba makambo ndenge ye azoloba ndenge eh, batata moto alobi na bana na ye bakoko na ye ke bosala boye te basali me biso mibeko esali 40 ans me kimbangise toza kosala na mabe kimbangisi aza kosala moninga na ye kimbangise mabe azokale moninga na ye kimbangisi soki kimbangisi azwi mosala omwa azwa moto mosusu kimbangise te mibeko mibeko bolingo aza koloba bolingo yo oyebi bolingo bolingo tolobaka lokola tolobaka lokola baperoke bolingo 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 mibeko mi, no bolingo ezali tolakisa misala na bolingo te batata na bamama bajeune mbula 75 likambo oyo ebandi ti lelo bajeune oyo bakoki kopesa papa maboko mpo na tolangisa likambo tozali te Kokuta friki na faki kobendana ezali. Jeteki na dirigeant kobendana ezali. Ba jeune kuna kuna kobendana pe ezali. Mais mama likambo oyebaka tina te soki oyebi likambo tina te mais oza, oza mosala pamba. Mama likambo il faut koyeba tina na likambo. Pourquoi nazali jeune kimbanguiste? Pourquoi? Mpo na bokonzi lokola mpe toza na basubasema moyo otosa mpe bato ezali te mpo oza na subasema lokola nakɔtaka quelque part lokola nayebani quelque part moyo opesa otosa baordre bakonzi baza kopesa na yo ezali te ndoka nde papa Fuma Mbanda alobaki ete ndandani ya kimfumu ifo ezala na lingomba ndandani Ba jeune kimbanguiste elaka ezali ete biso nde tokotambwisa mokili nzambe na biso akosaka te elaka ezali ete bakopesa biso mokili totambwisa yango me na bizaleli nini tokotambwisa mokili bobele mobulu na mobulu na mobulu na mobulu soki toza kotambwisa mokili na mobulu mokili ekozwa kimia ubie mokili ezaka na mobulu mpo na towela ngonga jejeki bopesa biso nzembo wana tosisa makambo totika kotia mobulu na lingomba ya ngani totika kotia mobulu na lingomba ya ngani oyo nde espoir du monde espoir du monde yango oyo l'église kimbangiste c'est l'école de sainteté soki obiangami kimbangiste c'est école mpo na tozalisa bato bakoma basantu e soki biso na bakimbangiste tozali koyinana kotonga na kati na biso bamajie kati na biso espoir ya ndenge nini Ah, topesa papa echec eh? Makanisi na biso eke Nzambe akweyaka eh? Selo biso Nzambe akweyaka. Toyoka nano nzembo wana. Jejeki tozala mokuse, toza kowelela ngonga. Kotika kotiaka mobulu. Na lingomba ya Tata Nzambe, bobosani pasi oyo tomamonaka po ete tozwa kimia. Bizaleli ya bapakano na lingomba nalingi te, nasengi lelo botika nakopamela bino na fimbo ya libende, nakopamela bino na fimbo ya libende. Kotika kotiaka mobulu na lingomba ya Tata Nzambe, kobosani pasi oyo tomamonaka po ete tozwa kimia. Bizaleli ya bapakano na lingomba nalingi te, nasengi lelo botika nakopamela bino na fimbo ya libende, nakopamela bino na fimbo ya libende. Tango yango ebelemi, obayindo basepela mpona pasi oyo tomamonaka o maboko ya mindele. Tango yango ebelemi, obayindo basepela mpona pasi oyo tomamonaka o maboko ya mindele. Tango yango ebelemi, obayindo basepela mpona pasi oyo tomamonaka o maboko ya mindele. Tango yango ebelemi, obayindo basepela mpona pasi oyo tomamonaka o maboko ya mindele. Nabandelaki bizaleli ya kokabwana, tongo pokwa bandimisi ekokabwana. Nabandelaki bizaleli ya kokabwana, tongo pokwa bandimisi ekokabwana. Bino e, maloba na nga bokotosa te o mpona nini? Mibeko na nga bokotosa te o mpona nini? Elako oyo bokokufa solo na bolembo bwa bino. Bino e, maloba na nga bokotosa te o mpona nini? Mibeko na nga bokotosa te o mpona nini? Elako oyo bokokufa solo na bolembo bwa bino. Napamelaki bizaleli ya koyinana, tongo pokwa bandimise koyinana. Bino e, maloba na nga bokotosa te o mpona nini? Mibeko na nga bokotosa te o mpona nini? Elako oyo bokokufa solo na bolingo bwa bino. Ee bino e, maloba na nga bokotosa te o, mpo na nini? Mibeko na nga bokotosa te o, mpo na nini? Elako yo bokokufa solo na bolingo bwa bino. Napamelaki bizaleli ya kotongono tongo pokwa bandimise kotongwana. Napamelaki bizaleli ya kotongono tongo pokwa bandimise kotongwana. Ee bino e, maloba na nga bokotosa te o, mpo na nini? Mibeko na nga bokotosa te o, mpo na nini? Elako yo bokokufa solo na bolingo bwa bino. Ee bino e, maloba na nga bokotosa te o, mpo na nini? Mibeko na nga bokotosa te o, mpo na nini? Elako yo bokokufa solo na bolingo bwa bino. Napamelaki kindoki na bino botika butubutu, kindoki na bino emonani ye. Ah. Napamelaki kindoki na bino botika butubutu, kindoki na bino emonani ye. Ah. Ee bino e, maloba na nga bokotosa te o, mpo na nini? Mibeko na nga bokotosa te o, mpo na nini? Elako yo bokokufa solo na bolingo bwa bino. Ee bino e, maloba na nga bokotosa te o, mpo na nini? Mibeko na nga bokotosa te o, mpo na nini? Elako yo bokokufa solo na bolingo bwa bino. Napamelaki kindoki na bino bobwaka, bokamati kindoki na bino bobombi yango e. Ah. Napamelaki kindoki na bino bobwaka, bokamati kindoki na bino bobombi yango e. Ah. Ee bino e, maloba na nga bokotosa te o, mpo na nini? Mibeko na nga bokotosa te o, mpo na nini? Elako yo bokokufa solo na bolema bwa bino. Ee bino e, maloba na nga bokotosa te o, mpo na nini? Mibeko na nga bokotosa te o, mpo na nini? Elako yo bokokufa solo na bolema bwa bino. Tolandi nzembo wana, batata na bamama, na makanisi na ndenge toza kosala na mabe biso na biso bajeune. Papa Dange, namoni mpasi baaksidaka mpo na kosikola biso mpe te tolonga na likambo oyo. Yango tokende kotanga na mokanda Ecclésiaste. Jeune, elenge, makambo oza kosala, sepela na makambo oza kosala, me yebaka makambo oza kosala, kosambisama ezali. Biso tomelaka makaya te, yo ozomelaka makaya. Biso totongaka te, yo oza kotongaka. Biso tosimbaka kisi te, yo oza kosimbaka kisi. Biso tokɔtaka magie te, yo tokɔtaka magie. Okosambisama na kosambisama. Nzambe azali moko na mokili, banzambe ebele ebele. Mbwa azalaka makolo mine, me nzela moko. Yo obiki osambelaka, okendaka église, église songolo pakala, me njoko oza magicien. Bafamille basila pont obloka, bamosusu babalaka te, bamosusu babotaka te. Jeune kimbangiste, batata na bamama, ndenge tolobaki, oyokelaka mongongo ya nani? Ozalaka mpe nsima ya nani? Yo oza kimbangiste, jeune kimbangiste. Papa Dange, namoni mpasi mpo na biso. Sikoyo yo ozali nsima ya nani mpo oyokelaka nani? Mpo na kowela yango atuli topesani yango wana. Moto na moto sala examen de conscience mpe te kuna esika tozali kokende, soni ekozala, soni ekozala na biso eto batobaka na makambo. Papa alobi botubela, botika makambo, botubela. Biso tobela, bamoni ngai te, bayebi ngai te, bayebi yo te. Soki Nzambe azali, Nzambe ayebi yo. Malamu totika mabe, tosala bolamu mpe tosangola libula oyo babongiseli biso. Nkombo na Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Totelema tobondela. Undi twenda kwetu kuzulu kwa Yesu. 1, 2, 3. Engeye nkundi twenda kwetu kuzulu kwa Yesu kubama kwako twenda kwetu kuzulu Vumvula besinga vumvula myanda mya Satana dila besinga dila vava kivove mpungia mbaninu Engeye kundi twenda kwetu kuzulu kwa Yesu kubama kwako twenda kwetu kuzulu Fundisa ke singafundisa ayabe na vwambi dilwi ke singadila vava kivove pungyambaninu engeye kundi twenda Zulu kwa Yesu kubama kwako twenda kwetu kuzulu kana vonge nayo mavwa kima kumpangilowa kiifwete vanga ankundi bele kwa ukune vundilu engeye kundi twenda kwetu kuzulu kwa Yesu kubama kwako twenda kwetu kuzulu. Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbangu TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbangu TV.